Mais na lero wana biso tozalaki le masikini sikoyo papa
basa la confusion mingi tant tozé pour maman abeti nga na zalaki musa na ngé zalaki yako yanola nzembo et zali babé ngango na français choriste et zalaki danseuse ti kobina nga na yekole ngo po na sangisa toko na yebi ko yemba na sangisa pe kobina siko bato bakalisa kana zalaka danseuse ti na zalaki choriste bato bayanolaka nzembo tanga maman abeti azo yemba biso toza koyanola tozalaka bana basi misato toza koyanola nzembo sikoyo tango moko ekomaki na nguwa moko ebi bana basi bazalaka kaka oyo ya bali oyo akei boye azalaki suna bato kobina te sikoyo tolobi nga lobi nga mpe nayebi kobina nasunga ye mwa moke mpo ezalaki lokola moto akobeta lelo lobi bana basi nyonso bakimi ya kobina yoka sekele bakimaki bana basi ya kobina batikalaki moke nga abi mpo nayebisi tantine nga lobi mama pesa ngai nzembo moko nabina nabini ezalaki improvisation bato basepe babi o mimwa moso ozoyemba kitoko azobina mpe kitoko donki bato bayebaka nga nazalaka nde moto oyo ayanolaka nzembo oyo abinaka te me ayanolaka nzembo bambenga yango choriste mama mbili ya bel olongo epai ya tantini abeti masikini bamoni oyo lisusu na orchestre moko oyo eningisaki kisasa ebobongo stars bobongo stars ezali liseki te mpo bilombe bazalaki kuna shakara bastia ringo siskale ezalaki mpenza bilombe kuna lisusu okoekoluka nini merci mingi papa na motuna wana kuna nga nakomaki kobeta na bango ezalaki mpo na kolutusa mangwana ntango ayaka asalaka batourne na ye na kisasa nga nakompaniaka ye banda mbula mobimba toza kobetabeta tobeti na lubumu na mbujimai tobeti na lubumbashi tobeti mpe na kinshasa tosalaka mwa tourne molai lokola ye ayaka na orchestre te orchestre oyo akompaniaka ezalaki bobongo star yango nomonaki tozalaki kobeta na bango elongo mpo na kosunga baike bilenge oyo baza kokola moyembi monene lokola sam mangwana mama mbili ya bele azwi konzo to mpe chance ya koyemba pembeni na ye sam mangwana mpona bayebayebi baye te sam mangwana yali moto oyo ayemba nzembo mabele oyo ale poet simaro masia mongongo oyo elengi wana boyokaka ezali sam mangwana mama mbili ya bele na bobongo stars toloba yango nde moto ezalaki porte d'entrée na oyo na prise to esika nini lisusu merci papa en tout cas porte d'entrée nanga na frise ezalaki ntango papa sam mangwana naakompaniaki ye na televizio na lero wana ezalaki zaire numero 1 nde epai papa tabule amonaka nga na televizio abi mwana mwasi azoyemba malamu olukelanga mwana mwasi oyo aya ayekola nzembo oyo asalaka mpeve ya longo mpeve ya longo bamama nyonso basepelaka nango mama mbili ya tokokoma kuna bolukela ngai sekele tobombaka te sekele bongaka moto ayebi nani ayaka kozwa yo amemi yo ti epai ya seigneur le yasolo moto ayaka kozwa ngai ezalaki atei azali saxophoniste monene ayakaka mwa na congo me avandaka susu na congo te akenda na ye na mikili ya poto ye nde moto azalaki kobeta kuna ayebisi abi ngai nayebi epai mbili afandaka nakende koluka ye nde ye nde moto ayaka koluka ngai me amonaka mpasi po amonaka mpasi mpo ngai nalembaka deja nzoto nabaki bo miziki yango nalembi na nga nalingaki su kosala miziki te ti asali kaka mbambambamba asali poso mobimba azolia kaka abi mama meka chance epo ya papa tabule kende kaka kende kaka nalobi teke epai nautaki epa papa sa mangwana to epa mama abeti ezalaki mabe te ezali na sali lokola baklasse eza obandi première année oke na 3iième oke 5iième sikoyo ntango nakomi na 5iième na baklasse oyo ngai nalekaki wana nalembaki nzoto mpo na ngai nazalaki na posa nabimisa diske lokola nabimisaki diske te nalembaki mwa nzoto sikoyo ayebisi nga te kolemba te kabi te nalingi su mosala misiki te nazalaki na ide nakota stenodactilo nakomi kosala stenodactilo nabi nakoma na nga ata secrétaire ya direction alors sukasuka apesi nga maloba malamu na ye epa naya kokutana na papa tabule na ndako na ye na lumete ayambaki nga malamu ayebisaki nga kaka liloba moko abi mama alobi mbilia nakokomisa yo naza na bamilliard ya kopesa yo te mai nakokomisa yo eloko nga nakopesa yo ezali ya motuya
iloba lobaka na ngango abi na ko komisa yo milliardaire te me lo ko ngana ko pesa yo o na ko sala na yo za mutu ya sekele bimi eloko ba ko sala na yo ndeza ya mutu ya pona sekele tulinga katembe mingi te ko histoire ya musique congolaise ko ma tellement tronqué ba pino si ba ko ma danse ya wana sekele tokenda ka malembe malembe sekele bimi toki mongongona ya nzelu lokola mama bela belo baye banso baye bakinzimbu wana ya mpe balongo esali bango esengo ndenge baza kolanda biso boye surtout ba mama wana pene nazalaki nazala toujours avokata ba mama ya wana alingaka ba mama basalaka toujours lokumu na ba mama ya biso ya mike bakoya basala toujours lokumu ba mama ngambo oyo naza avokate na bangokasekele mama mbili ya okomi na frise internationale bachanteur nini okutaki wana na takshan en tout cas, nakutaka papa Kese Diambo, nakutaka Diasi, nakutaka mo ba chanter les belles wan. Mimile Azalaki. Mimile ipe Azalaka. Nakutaka ba chanter la boye. Diana Azalaki. Diana pe Azalaka. En tout cas, ba langanze mbo ya boye mba ya kitoko ya menungu kitoko ba Azalaka. Maman Billy Abel, ikamu sabato, ni okomi la frise internationale, Seigneur Roche, toibite soki likambo nini, apesi ba langanze mbo wana mokongo. Pote mwone ba kwanye ko benda na moko moko. Maman Billy Abel apiki da la po. Oh, ezali, apesi ki ba mwono kongo, te ezali, tango ya sala ki nzi mboyo, omoni, li lobo ba maman ba loba, eze ko loya li loba nzambe, po maman soka linge loko, eza la neye mwususu. Tango ya sala ki nzi mboyo, ba maman nyoso, partout, eza la, ki sasa mobimba, na ba province, ba maman ba lila ki tel manze mboyo, siko banzi mbo bana mibali bayemba bazali ko sala ngoko tiango penga ka mingite ya mwana bato bakanisa ke papa ta bula apesa ki bango mokongo apesa ki bango mokongo te loko la pouvoir ezaka pouvoir eloko ye lengi eloko ya ko lingi eloko ezaka na ba mama ya mwana bato bakanisa ki bongo apesa ki bango mokongo te apesa ki bango mokongo te me banzi mbo mingi ko maki diwo yona seigneur lei oui ça c'est vrai on a ni moni surtout loko na vie na mokili ndenge nzamba sala biso ba mama to se plaignera mingi po ba papa ba nyokola ka biso mingi ya bona soki mama sala nzembo il faut sala ka succès makasi po papa se ba mama baza kolela ya mo sala ka ndenge wana yo kasi ba mama balela ka mingi po ba papa batumisa ka biso to ba mama na lobite ke tolingaka ba papa te tolingaka ba papa mingi me bango batumisa ka biso mingi pe fo ba lembisa batumisa kabiso mi batumisa kabino mingi kasi nzembo esala ba papa motema pasi nzembo lokola esui yo wapi likamboni esui yo wapi na papa soko tali bien yo ma papa lero yaki kolinganga avant linganga omona ki kosepela ki nanga ah mama wana zaka na sourire kitoko ah mama ango ndenga kangi liputa ni azoleka kitoko mama ango alamosi kitoko yango olingingati sikoyo lero yo olinginga otinga na ndako na yo to ngala okoma na ndako na yo ekomi soko soni eloko ya litoyo ya moke obeleli obeleli mboka mobimi te mobali alobaka mingimingi te mobali azali soko opesi mwasi na yo ata motuka osombeli mwasi no ata ndako eza mpenza ezali role oyo nzambe atindaki alobaki yo osala ngo eza ndenge wana ifoswa charge ya mama mama pe akoko pesa yo kado parceke mama soko apesi papa kado tolobaka totiaka makelele te me papa soko asalisi mama ata moke tomelaka nango mai te kobelela mboka mobimi ntango mama mpe akosilika akei kolela te
suis wapi oyo nzembu kitoko interpellati papa moko moko na isika oyo azalaki mama mbili ya be tango wana kokoma nzembu ezalaki kaka papa tabule toyo pe na ngambu na opozai kokoma ezalaki papa tabule mais papa tabule nde azalaki kokoma mingi ngai nazalaki kokoma de temps en temps azakosunganga mpe so na komi alobi te awa tia boy awa tia boy na bamizisien na ye mpe mosusu mpe bazalaki kokoma banzembo bapesi na ye mbiango mpo na ntango wana yo oyembeli bapapa esui yo wapi me na ngambu ndeko ya tabulei lwambo makiadi atielaki nsima te apesaki eyano ya propre na mario yesolo yesolo alakisi mpe epai nini mama mpe aza kosoki mpe na papa malamu o eza malamu omoni polémique ezalaki te ya propre ya propre ntango wana tukanga nakumisaka papa tabulei na papa lwambo atika biso akenda oyebi ntango na bango baza kosala miziki propre baza kosala neti ya lelo te ya lelo ezozala polémiki mingi mosala mingi mpenza te bazosala mosala mpe bien mais tellement polémike ezoleka yango ezobebisa elenge ya mosala bazosala nakasi bakochange probleme eza te me bakobongisa yo ozwaki ngolo ya kovanda pembeni ya papa tabulei ntango tabulei bake na poto bakutai na lwambo ntango basalaki albumu ya kafukafu esanga banganga enga nazalaka pembeni nyonso tomonaki nde baza kosala esengo sekele nini oyo omona na mosala ya kondo lwambo oyo bato soki bayoki esunga bango sekele ya kondo lwambo sur le plan artistique azalaki na faso na ye aza koloba na kati ya nzembo koloba maloba na ye azotia na kati ya nzembo eza kogene melodi te soko oyoki yango ozoka nde elengi oyokaka ye kaka banzembo nde ezalaki kozala milai ntango soki kosala nzembo ezo kosala ba 10 minutes 15 minutes me bato bazolemba te telema ezalaki speciale façon na ye ya kotia maloba na kati ya nzembo ezalaki kitoko mingi soki bana mosusu mpe balandi modele wana eza bien nayike balobi natuna yo mama mbilia yo ozalaki ntango bazosala nzembo na libomba bengi lisanga ya banganga balobi papa tabule yayaki na texte alakisa papa lwambo papa lwambo abi te tokutana kaka na studio ezalaki bongo bakamwisanga bango mibale seke basali eloko wana bayembi na studio barepeta te balakisi mpena ke mayele wana baza nango na makila kaka na studio babandi oyo ayembi oyo ayembi oyo ayembi ayembi oyoki sekele ebimi papa tabule ayaki na nzembo kondo lwambo alobi yo oyemba ngai na kotala se monoko na yo azotala monoko oyo tabule ayembi ye mpe azongisi mpe nzembo ebimi kitoko nakolikia soki ozali alanga nzembo ya solo improvisation eza très importante pour un artiste mama mbili ya na kati ya phase internationale tokómi komona malembe malembe yo mpo okómi kokoma nzembo mpo omoni ngai nazwaki atuka nzambe nalobaka nzambe apesanga chance wana lipamboli nafandi mingi na bato bayebi mpena mosala wana ya solosolo epesi nga mayele mingi na mayele epesi ngai yango wana mpe mayele yango ngai mpe na bandiko kolakisa nango bana mosusu oyo bazoya nsima na biso kaka nde bango bazala na patience lokola biso bakolonga ndenge biso tolonga nzembo ya liboso ya mama mbili ya bele toloba nzembo nini na pika na pika epuis ensuite mpo nazali mwasi Thank you.
carte d'affaires internationale beaucoup de choses peut passer là. Oyembi na Lingala. Oyembi na Swahili. Oyembi na Kikongo. Kadansi Muganda. Kambulini sous Kadansi Muganda. Qu'est-ce que Kadansi Muganda zanzimbo ya bana bana bandundu ba papa bazolo ba ba mama kaka munoko. Biso kenaka na Nzamba. Et bango pe ba mama malobi bino musana biso biso tolambela rabino bolia ka bovumbisa ka bomuna bino. OK. Question réponse maman la papa bazo pesa la réponse. Maman Mili Abel, nzimbo sala bato elengi mingi boyemba ngo na Swahili na anglais. Oui, shauri yako hein. Voilà. Oui. Batu ba kokoyo kango. Il y a pas quoi. Maman Ida, na maman Marceline Tanga, na papa bienvenue na Ngamba Brazzaville. Basenga ki na babi papa sekele, maman Bilia alo ba mingite. Yes, hello. Loko la ye amona na kararma toyo kamungongo na yoana. Merci mingi na bango na pesi bango pembote mingi kuma na Brazzaville sika bazali. Maman Bilia. Tigresse, onga tigresse tenga koriste kaka. Bango benga biso le masiki. Makambo tozo mona. Mungongo ezalaki. Mabina, Oziango, et pas à Kulutuno, à Betty, toi y'a du go bagsa sous une école y'a taboulé. Oh, on a gobina, pour au moins y'a cocoté. Déjà, n'a pas encore aboti, maman, à Zokola Zaki, meilleure danseuse. Ce qui m'attend, les alliés, y'en de Moutazaï gobina. Donc, y'a ça à Makila. Et pas à Kulutunanda, à Betty, maman, Betty, n'a y'a go bagsa sous. Maman Billy Abel. En 1987, précisément le 4 octobre, à Palais du Peuple, wana le colique a dit dernier concert nayo la frise internationale. Oyemba, Okata Mabina. Et là, on a mabé et salama pour tout le monde nayo le sous la frise à Ezali le cola. Moni ndé tozaka to botibana na biso mona mona soka sa poli mona zaka toujours na makanisi na sa la pelo ko yemo ezalo ko papa taboulé aboko li mwana ala kisinga mayele na yenga bibo siko ngape fona sala ona la kisawo ya ala kisaki ngai
na qui s'appelle pas une source, na comme vous salez en gai moko, na zaki déjà na ambition vous salez le con en gai moko. Zala qui n'ambition vous salez le con en gai moko, c'est que les toko taka tobima kapoto et babosolo. Vous salez le con en gai moko. Na kati ya friza, zala qui interdit pour na yo au robi mis album te. Wana zala qui solo te. Et comment il a gagné sa carrière solo? Et tu l'as mis dans la carte à frise. Album Mobimba, Gambili Abel. Album Mobimba, Ezaï Kozala, Nazaï Kobimisa. Mais on a souvent le bagu bon. Si Koyo, on a assez à Kolipe. À comme mature, on a besoin. N'a l'on va pas y a. Papa ou à la Kissinga Moussala, n'a sala Sikoyo, Yangaï Moko. Si vous voyez, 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 vous papa vous voyez, on a tous la musala pembe et pas imosu solo biya solo. Mbumaranga penza na lona ki yangwana ezaleza mbuma malamu. Na kuko loba boe na mikumi site me. Soko tali malamu na ekolo biso tuzake pa ya papa tabule. Mbuma oyo penza oya sala ka filete ya papa tabule ezalingai. Na kanisi bana kongoba koko wangala te. Ataba na kongoba sa ya kaler moko loko la o. Mbuma mbilabela ngo te. Et à Zandengé Nini, est-ce qu'à Ebi Koyemba, est-ce qu'à Leki Nini, n'est-ce qu'à Bana Kongo, mais sous Bazarana Maloba Malamouté. Mais, la Kassibana Kongo, va Ebi Nenga, la Sala Moussala, la Mipresana Moussala Nanga, la Sala Lokumu ya Kongo, Ibanda Mboka Patu, Esika Bakenda. Tant que vous allez être la Katsi à Frise Internationale, n'est-ce qu'à Bina Libanda Mboka, va voyage Bosa au Sala Batourne, est-ce que? Ndengo mona ki mwa notoriété se koma ki nayo. Mwa posa wana tpe ba mona pe mbilia. O yangwale posa ki ozo mapapo ki nde tebo. Te za pona bongo te po ta ona zaki na. Ko lokumu za la kandenge eh. Lokumu mengai na kaniso moninga sale ka mbula mbula motoba e papa patabule. E na bana basi mususu. Motoba za mingi te mama mbilia be. Si maro papa si maro asali veneva. Yes solo. Oye aza mobali eh moni biso basi na mobali nzamba kela biso ni soto mais bokesi lesali biso wa mama toya ka bibange noki ba papa batika la raka eh bolenge alors nzambe ye mokinga saki mbula motoba moni hume na bana basi mususu pe bayaki balekani kono ba hume na kipelo kola ngati po simananga ba misutu bayaka ngapi nakutaka ba misusu simananga pe ba misusu bayaka ba hume na kiningi lokola ngati. Il y a une maman qui a été en Afrique internationale, qui a été en sister Bazalaki. Il y a une maman qui a été en Afrique. Après, maman qui a été en Afrique, elle a été en Afrique. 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 Elle a papa c'est que les ba congolais ba na nezele limugo ya mabe ba pesa ka sangwa ebili solote elenge c'est que lende yangwana eh ayebili solote ba musuba lobio mama bilabela ki pour faire te sa yo non ba ko tia balanga nzembo abasi zomi mama bilabela za mama bilabela faire te sa faire te. Donc, nous avons que là, moto na moi particulier. Au moins, na moi loko ya tiana ye et kokana raté. Ça dit ya kanga moto na yamba ki azo vana na ndako, na nga azo la na ndako, na nga azo pese bilamba na ngai. Donc, na ko kende pona yete. Loka sekele. Eh oui, parce que moni pa na Congo, balingaka toujours il faut ko yebisa bango détail, exacte na minimiser fa ya tesité. Pour faut pas na Congo ko yebisa bango et loko moko pour ba yeba et loko nini ezalaki. Tant mo fa ya tesa yé, nga zalaki déjà na ba ambition na nga bandakala. Pona na mona ya bipo. Soki nga na ke vie de kozayate. Po yaza. Po ya tikala ki ya ko continuer pour ba nzembo na nga nyonso ayembaka. Et ça qui nous a tout. Peut-être que nous avons couleur de maman Biliabel, mais nous avons une chance. Et ça qui m'a bête parce que ce qui nous a fait, c'est que nous avons une chance. Il fallait que nous ayons une chance. Pour qu'il n'y ait pas de chance, mais si nous avons une chance, nous avons une chance. Maman Biliabel, nous avons une chance. Et ça, nous avons une chance. Peut-être quitter. Au bac ici les sous phénomène de Cambounine. Alors il y a des phénomènes dans les bagages en cours à Nini pour
Moi, je suis papa, c'est qu'il faut que je sois au sol, pour l'émission, nous allons aller à Bossembo. Nous allons aller à Bolele, c'est qu'il faut que je sois au sol. Nous allons aller à Bolele, c'est qu'il faut que je sois au sol. Je suis un peu plus congolais, je suis congolaise. Je suis au sol, mais je suis au sol, valeur à au sol. Ce qui est basé sur la haute, c'est que tout ce qui est en haute, c'est que les gens qui ont des valeurs, ils ont des choses. Mais il y a des fois, des fois, quand on a des choses, on a des choses qui sont en haute. Il y a des choses. Au moment où on a des choses, on a des choses qui sont en haute. On a des choses qui sont en haute. Ce que tu as mis en haute, c'est que tu n'as pas de choses. Tu as la bâton, tu n'as pas de choses qui sont en haute. Il y a un phénomène qui a été fait en phénomène qui a été fait en parce que nous avons dit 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 que nous avons Nako yemba boko swe pawa. Oui. Bako bima ya modele mususu. Oko kozwa batomi bale ya kalite moko na ngonga moti. Ata so kozana mama. Olobi ya mama ngope. Asa botelinga mwa bana mine asalembi akomo bande. Yo kozwa mususu ko zwa mususu ya ya kavi dogo. Lera koya ta muso olambilo madeso le kisi mungu. Te bana liyo to. O bando regrete. O mwana makambo wangu. Bande babatali ndenge mama mbili ya belle auti koloba biso ba kongolo ezaleli ebe eleki mingi phénomène bazwa kaesi matambula mitano bula tuku mitano ba musuba saka confusion 50 na lobi 50 ans bandana banda carrière elinge ko kisambula tuku misato donc il peut bozo susu mbili encore 20 ans yo ka sekele mama mbili ya belle na album wana ya phénomène. Nzembu mususu pe saba tusomo pene lengi mazili mazili. Esolo. Eyembele. Shwaya ba danseuse pona koreografi wana. Ba danseuse ango ya biso awa to ya mboka papaya. Merci papa sekele pona mutuna wana. Na ba danseuse wana omona kilo oba kobina na ngana mazili mazili. O ya biso azaka moko. Na kati ona ba sénégalaise bazalaki, ba française bazalaki, ba camerounaise, ba ivoirienne. Donc on a ça qui mélange ya bikolo et belé Afrique na ya poto. Mélange ya bikolo et belé Afrique na ya poto et sengo ya balandi ya sekele lokola bayoka ki phénomène. Oui. Baye bati na ya phénomène et c'est accueilli. Bazi la mbula tukumitano. 50 ans. 50 ans. Baza suna 20 ans ya kozila. Ba kozela. Teoka phénomène. OK. I'm
bino banso boyoki phénomène aké na ye. Maman Bilia, okay na to boyite okay. Mais feeling go to yoki na nzembo wana. Yes, lokola dinova ngwaza na solo. Oui, Brazo sayali, Shabakamba yali, mécanisme de roi yali, choix ya artiste. Pourquoi Ringo Starr? Ok papa, merci mingina mutuna wana. D'abord, au moni le na sa nzembo bima ki ba musuba lobi non. Nzimbongo et où t'as gouné papa papa boulet na zo ki amuna ndi na ki robimisa ti ta nga na longwa ki afriza le na ki na koma ni na poto na kanisi na janvier 88 na bandi ko préparer déjà album ta na bandi ko préparer album mutumo ko apesa ki nga toli alobi na nga ah mama il faut zwa Ringo Starr ako ko sala arrangement na malama mutuango na ni sekele te bomba ezali bendoli muta apesa ki nga concert alobi mama zwa Ringo Starr ako sala le arrangement malama. Mais quand la tchèque n'a été, bon, tant on a eu au méga, la monnaie a sali ni nzembo ya maya valinga, mais aza a quand même aza bon arrangeur et puis compositeur. Il est au travail qui n'a rien gosta et puis bama yka mounan batiki ma boko, ba beti l'indan de kafu kafu o bazara na poto batiki ma boko, ba sunga yna mi yna l'album moan. Na pis pa wok to merci mingi, isika bazali. Po na koyoka album ya phénomène, ko longo la te, ko bakisa te, Maman Billy Abel, au même qui pensait à Taboulay, ok, n'angopo. Okoyo ka frise mobimba. Ce que vous l'indanda au cantine de novembre. Vous avez accompagnement le bio au Brazos. Vous avez base au Bishaba. Vous avez sa le bino mécanisme de l'eau. Oui, c'est vrai. Pour mon yé, le col à Ringo Starr. N'en a mon yé, on gaye, na outi na école à papa Taboulay. Pour asa la banzembo, et se pédissa matoui, y a bandé qu'on a pu soba congolaise, congolais, na ba africain, y a soba messana, koyo kanga. Il fallait tout ça la gaka banzembo ya, nzela wana ya fiesta, ya frisa. École fiesta, ezali kokende se oboso, maman Billy Abel, ba moniyo, o bandi ba tourne. Oui. Mosala, endi mama ki na miso ba tuto, endi mama ki te. Tant on a banda ki tourne surtout na carrière nanga solo. Nzimbo yo ba congolais bandimaki mais sikoyo bazaki toujours na pas na mité ma balobi no il fallait pas na longwa na fizana za la kaka bande ko batali na maende to tseli tono ya suka el mission na biso ya mokolo ya lelo kasi tokotika bino boyete ndenge bosenga ki mama Billy Abel aloba moke kasi ayemba mingi ekozala sengo mingi.